Bonjour la famille, bonsoir. Wana eko dépendre na heure bolanda nga. Derrière caméra eza yaya leki mwana mama ndeko na bino c'est Marie Grâce. Peut-être boyoka vous eza bien te. Ba changement ya temps e déranger biso mais toi na choix te fallait tosalela bino video oyo. E nalingaki su na encourager bino avant na banda video na nga bo s'abonner massivement na Marie Grâce Taylor TV. Marie Grâce Taylor TV totiaka biloko ebele mais sikoyo tobanda otiela bino ba information ya MG Star Boutique. MG Star Boutique oyo eza marque ya bilamba. Marque ya bilamba esalami depuis na 2017 na mwana mboka Marie Grâce. MG Star Boutique eza marque ya bilamba. Tozwi ba collection ya sika lelo, toprésente bino ba collection ya sika oyo tozwi. Oyo eza jogging na biso, pardon, eza survêtement na biso, pardon. Bomoni survêtement na biso nde ezali, tozwa yango vraiment bien, tolakisa bino vraiment bien. MG, MG, MGS, MGS eza vraiment na qualité moko ya kitoko. Nde tolobaki qualité oyo ezwi biso vraiment temps mpo toluka, tolukela bino qualité oyo. Tozwi yango, pantalon nango yango oyo, pantalon, pantalon yango oyo eza boye, eza boye, eza na nini. Donc moni, pardonnez vraiment, vous eza bien te, mais naza obligé osala video. Derrière eza boye, tolakisa bino na nsima. Nsima eza boye, nsima ya MG Star ya jogging na biso eza boye, nsima nango eza boye, nsima yango eza boye. Oyo eza top, oyo eza pantalon. Donc toza nango na bataille ntina double X, double XL, double XL. Benga, totia badétail na biso. Benga, benga ozwa ya yo. Oyo eza tricot na biso, tricot eza boye. Omoni tricot étoile, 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 MG Star, MG Star, MG Star, MG Star yango oyo. Yango tricot eza boye, tricot na biso eza boye, eza deux. Bomoni awa eza gris, hein? Awa eza gris, awa eza gris. Toza mpe na col mpe eza gris, toza mpe na mosusu eza noir, partout noir. Bozwa yango na deuxième vidéo. Donc tolingaki toprésente bino oyo. Bobenga biso, numéro na biso eza 07 40, oh, pardon, 07 07 9 54 080 355, 07 9 54 080 355. Wana numéro na biso. Bokende kofollow biso, na s'abonner na page na biso ya Instagram, Marie Grace Style, pardon, MG Star Boutique, MG Star Boutique officiel. Wana page ya Instagram na biso, badétail ebele eza kuna. Pardon, nde tobe mongongo ezodéranger. Badétail ebele eza kuna nde bozwa, bokokomela biso. Vraiment tozoposte partout, toposte na Belgique, tozoposte na France, touti poste na France lobi, lelo aussi tozoposte, toposte partout, Belgique, France, États-Unis, partout. Yo ozali, benga biso, topostele yo. Oyo eza collection sika. Donc yango wana MG Star Boutique. Partage video, betela ndeko mo lisolo. Eza na marque moko ya bilamba mwana mboka asala, MG Star Boutique. Esuki kaka na mwana mboka te, eke partout, tobima partout. Vraiment merci na bandeko nyonso baosoutenir nga. Merci na BBC la présence de micro Bibish Kiala. Merci na publicité osala. Merci na ya Lor Marie Lor Mwaka, les news des stars. Donc ya koloba eza te. Merci na Bellevie, Bellevie TV Kandi, merci na yo. Bato basala bapublicité yango oyo, bapublicité na ngai yango wana. Vraiment merci na bandeko nyonso oyo na bosani bozosoutenir MG Star Boutique, bozo ebele. Nzambe apambola bino. Toyaki koprésenter bino. Partager vidéo, liker, s'abonner massivement. Wana tokokutani mbala nsima. MG Star Boutique ya mwana mboka, MG Star Boutique ya yo, ya nga. Mwana soki aza na libumu azalaka mutu moko, e soki abotami akomaka ya biso nyonso. MG Star Boutique eza ka ya biso te, mais ya bino mpe. Donc Nzambe apambola bino. Merci, bye.